Space Magic. Space Magic. Bakangu mpe bangankolo wa ngai. Téléspectateurs et téléspectateurs. Loyeli malamu na makambo moki. Tozeli nanu album oyo Dynastie. Banda oannonça yango mpe kaka na plateau awa na digital, olobi na posa nasangisa bamasa na ngai, tosala eloko moko. Wana esali déjà combien des années? Une année et demie. 2 ans te? Toke 2 ans. Ah, 2 ans, je crois. 2 ans tokende. Eyaki na 2020, donc en plein période ya confinement. Oannonça yango, eyaki lokwa blague. Après ekomozwa forme, ekomozwa forme subitement. Ale, Dynastie ebimi et puis olobi eza premier volume. Na premier volume oyo toretrouve que baconfrère na yo yango ya Wenge baza te. Eloko oyo tolingi toyeba no explication ya liboso eza pourquoi opréféraki nano obimisa Dynastie oyo bango baza te. Bon, Dynastie oyo na préféré nabimisa yango parce que eza nano déjà tout d'abord eza nano œuvre d'esprit. Et puis na œuvre d'esprit oyo nabandi déjà yango kala. Oyebi ke bana kobengama na nobenga yango na black box à l'époque. Donc nazalaki déjà na répertoire ezalaki un peu mingi. Alors lokola répertoire ezalaki trop, nabi biso toza bamusiciens, malgré tout banzembo epolaka te, mais eumelaki trop barépertoire banzembo nazalaki nango na bino. Na banda nano kosélectionner quand même le temps oyo nazwi, parce que nasali 5 ans, nasali 5 ans nabimisi album te. Nazalaki chargé vraiment na motu na banzembo. Nabi na banda nano koliquider, kobimisa nano bapremière son oyo nasalaki avant. Yango namoni nasali stratégie oyo ya kobimisa nano bapremière son nasalaki avant mpona kodiminuer un peu répertoire. Eza trop, eza ebele. Mpona kodiminuer un peu répertoire, yango namoni natiaki nano stratégiquement. Yango natie nano oyo liboso. Volume 1. Volume 1. Donc toloba que na volume 2, jour oyo ebima eyebani nanu te, tozela? Non, ouais, soki eza sunga te nazopesa programme, eza sikoyo soni moto azopesa programme, mais nga nayebi délai oyo il faut ebima. Mais bon, lokola soni makambo nyonso omoni na batélévision ntango tolekaka boso opesi date, yango nomi la raison pour laquelle na batélévision nazoleka te, parce que nazalaki na badate précis te. Et ntango namoni ke no ekomi prêt, vaut mieux koleka mpo oya okóma no faire akoma mesi ya olaka lakation na lakation, alakaka trop. Donc fallait vraiment naya na télévision nde navandi boye, napesa ba nini important. Mais avant tokóma na Dynastie, faut tozonga nanu. Touti na baconfinement, touti na acoustique. Na osalaki. Baacoustique. Touti idéologie wana tosali wana, namoni ke bandeko na biso ebele basali to faut tobala Basalaki nano yango. wana mpo ti toya na badynastie, mpo makambo eza ebele. Makambo eza tolobeli te. ebele oyo tokosola, exactement. Tolobeli te, voilà. Là c'est vrai.